Bonjour, na pisi bino mbote. Esika ekozwa mabino, pe na lere kukuta manabino. Boya mbote witi epa ya Malamu TV na keiko pesa babone na ngai nyoso esika bozali. Boya mbote na lingi bino nyoso vraiment na kumbu na Yesu Kristo Masia. Pe na keiko pesa susu ba nouveau abone o bosabone. Vraiment, bozali soye de bienveni na Malamu TV. Vraiment, na lingi bino mingi, vraiment na kombo na Yesu Kristo Masia. Yonde kona no sabone te, sabone na Malamu TV, parce que na Malamu TV, awa obando kuta na vraiment na makambu ya Malamu penza kitoko mingi, awa okozala na pongite, awa okozala na distraction te, awa okotire leson, okozwa eloko ya motuya. Yangwande kona ngai sabone, ba sabona kaka, ba partage akaka ba emakaka ezaka Malamu mingi soza ali solo na yo za ali kam na yo olingo sala eloko moko na Malamu TV. N'hésitez pas obengi biso tokoyeba ndenge toko fixer rendez-vous po to bongisa yango yambo ya kobanda Malamu TV toujours azaka na bomesono ya kobondela parce que nde nzambe nde mokonzi père de gloire papa na pesio merci parce que ozali nzambe mwenge belenga na lobate meyondo lo banzambe na mama mwenge belenga na bunga yondo mata mwenge bede ngana kina kita yo zwa place Seigneur tika ite yo zala na ngai assistenga e bandeli pe tsuka yo nde règne en série na kat na radio o yo nde zala misisa na contrôle na kat na radio o nyonso o ya yote o ya ko luka radio o Seigneur kutana na yi moto nyonso akotala ngai atala ngana lisho Malamu o ya kotala ngana lisho mabe nzambe kutana na yi arme nyonso zo bongisa nzambe kutana na ye kende ko détruire ye kende ko freiner ye na kombo na Yesu Kristo Masia. Longo la bana yo na vegrema, longo la bana na distraction, fongo la bana na matoyi, afeke ba yoka, poti yo lobi elanga ezali monene, me basali bazali mokie. Nous supplions Père de gloire, na kombo na Yesu Kristo parce que zali nzambe. Amen. Voilà mes bien-aimés sans nzambe za kufa, yango na tango nyonso liboso, yambo ya kosala ka likambo nyonso, esengeli kotombola ka nzambe, parce que nzambe nde yende papa na biso. Bo sabone massivement na chaîne na biso, Malamu TV, awa vraiment, bokende kutanaka na makambu ya Malamu mingi, tokeyi kopesa mbote na ndeko, netre, ndeko nange siko zali, opambolama na kombo na Yesu Kristo, osepelisaka motema na nga makasi, tokeyi kopesa lisusu ndeko na biso, Mama Liliane Sebastiano esika ozali mama tika ite nzambe na lola apambola yo osepesaka motema na nga makasi vraiment na ba commentaire na bino bozangisaka te bo commentaka tout temps nzambe apambola bino esika bozali moto nyonso asalaka likambo ya Malamu ayebaka kopambolama yango wana na pesi bino mbote esika bozali. Merci beaucoup yambo ya kobanda biso tozaka toujours na ba communiquer to lekaka biloko to tekaka awa ne yango to bandaka na liboso afin neto yaka na ba emission na biso na sima tozali na intermission na biso tizani oyeza tizani mo kitoko ezo sunga na baba bokono nyo sezo lekela biso na kati na mboka oyo eza ba prévention kozanga ngona ndaku na yote n'hésitez pas obengi biso tokoyeba ndenge ya kopesa yo ndeko tozali na lala pongi ndeko ezali na ba base ya plante na biso ya kishasa naturelle ezo sunga makasi ndeko nanga koyoka soni te mukongo se kufio nzoto zo kokali susu te kuna na chambre makambo ezo susu malonga te luka Malamu TV nde sika tokoyeba ndenge toko expliquer yo po olala pongi Malamu ndeko mamae okomi kanda luka o luka solution pona papa yangoyo lala pongi ye pona kupesa yo good pouce benga Malamu TV tokoyeba ndenge yako expliquer yo mutakoka azalite toana vix na biso confort vix oyo ezo sunga na ndenge ya kosakana te biso soto sungami na ba douleur na mupepe oyo vix oyo ndezo sunga biso bengai
tokopesi toyebi ndenge tokopesa yo e tozali na bolobo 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 ndeko na ngai mebeneme bolobo yango oyo bolobo ezosungana ndenge ya kosakana te papa trop de sukali makambo ya ndenge na ndenge kasi na biso kuna ebeba na ndenge ya kosakana te bolobo oyo ezonetwaye na ndenge ya kosakana te mage eza bololo ya mais sipote kaka bolobolo esalaka bien na kati na nzoto misu tension libumu pasi makolo pasi courbatie vertige na mopepe oyo eza ba prévention tango yo ozolia bolobo ndeko na nga yo moko kobenga bato bazobenga batémoignage ya ndenge na ndenge kozanga kisi oyo na ndako na yo te kozanga kobukutaka mbuma oyo na semaine te c'est très important benga malamu TV tokoyeba ndenge ya kopesela yo yango moto akoka azali te e toza na l'huile na biso ya bero karité ndeko na ngai ndeko na ngai kima biloko ya hydroquinone hydroquinone esali biso pasi mingi hydroquinone ezokomisa basi bilongo lokola bamankaku bankeu vraiment batampo kilikili na nzoto luka malamu TV ber l'huile na biso ya bero karité ezosala kitoko tala ngai na pakola yango depuis longtemps esungaka esalaka bien ndeko na nga femme de chambre femme de ménage olataki bagante osililaki baprodit kaka ndenge wana maboko ekoma makasi maboko ozoyi basu ndenge osala te luka malamu TV ekolembisa maboko papa mpe lokola maboko na yo na béchafaudage na bagardinage olata baga maboko ekoma makasi maboko ezanga tendresse papa luka malamu TV ekolembisa yo maboko ekosala yo te kitoko ekolembisa yo makolo yango wana nalekisi e à la fin balataka kaka babongaka kaka ndeko na ngai ozolata eza ya yo oyo ozobomba eza ya yo te boucle d'oreille les oreilles oyo nalati ezali e fantaisie nde makambo bacouleur nde makambo komande ekosala babien mingi nazali na ensemble oyo ezali benga bracelet oyo ezali benga ba bracelet oyo yangai etikali ndambu bacoulere bacoulere ezosila ete nde makambo couleur nde couleur voilà toza na bapiece ya biloko matoi bapiece moko moko oyo ezali oyo ezali oyo mpe ezali oyo mpe ezali ezalaka de modele oyo eza na bambuma oyo eza na bambuma te ezalaka kitoko boucle d'oreille oyo ndeko na ngai epuis oyo na baki na yango epuis naza na babracelet mosusu mpe naza mpe na oyo voilà biloko nyonso wana ezali ezali mpe naza na babake modele na modele couleur na yoka yo moko oyeba ndenge okosala mpe naza na tissage babrésilienne eza na baperike eza na baperiki modele nyonso oyo okolinga mpe mama atiaka teinture eza ndeko na biso mama mmk power color nde asalaka masolo oso okoti na site na biso omona publicité na ye ezali kuna limero na ye mpe makambo nyonso eza kuna ata soki ozwi ete obengi ngai nakoyeba ndenge nini nakopesa yo ye mpo bokutana balataka kaka bangalaka kaka mpe babongaka kaka eloko eleki lotanda eza te mama bongama papa bongama esalaka malamu mingi vraiment yango wana ntina ya makambo na biso communauté na biso elingaka boye tolekakasaka toujours bacommunike kolekaka communike te parce que na communike nde esika yo okozwa likambo na yo vraiment yango wana ntina na ngai
liboso na bino ndeko na ngai tango toyaka toujours na message message ya konose peuple ya Nzambe message ya konose konose pardon communauté communauté na biso yango wana tina na ngai liboso na bino ezali na ndeko papa abengi ngai ndeko papa abengi ngai ndeko papa azali pasteur ndeko papa avandisa lisolo oyazo beta ekuta melaki ye na province azalaki kovanda awa na France ya 3h ya France ndeko papa za ndeko na biso congolais congolais démocratique ya Kinshasa bongo na kati na province oya vandaki mais lelo azali awa na balie parisienne likambo nini ekutelaki na papa esengo koyoka papa oyo po azali mosali na Nzambe esengo koyoka papa oyo po azui conscience parce que eza na ba papa ebele baza na makambu mabe ebele ba papa ebele baza bilobela ba songi songi okeko okay, tonga ka basi na bango kokende kofungula ka ba pocha ndako na bango ezo me makufa na kati na bandako mais soki papa azui conscience ezali eloko ya motuya yango tina na sepeli na papa oyo makasi makambo nini komeli papa oyo makambo komeli papa oyo pasteur ezali likambo na libota ezali likambo na famille ndeko na ngai tala famille na yo ndeko kona ngai piyaka pona libota na yo. Yen bonjour, ndeko papa oyo avandaka ville moko na mama na ye, me empe ba distance, de sali bavanda province moko, awa na France. Nde na tongo papa zo kene musala, ala muki 5h abonga maka, po alongwa nanda kuna ye 6h. Ayo ki telefone na ye na fixe nanda kuna ye eleli. Tango telefone na fixe nanda kuna ye eleli, ayambabu ye, mobala mama leki na ye mobala mama leki na ye abengi ye mobala mama leki na ye zo no seki alobi ke papa oya na ndaku ndela zo bengo kaka sikoyo parce que mama na yo azui liboma ya lobi oh azui liboma ngonde la lobi eh azui liboma ya kaka ko ya ko yebelango awa ya lobi ah yo zo benga briske boy azui liboma ngana zo kende musala ekozala ndenge nini ye pe papa na lobi ne eh soki o boyi ko ya nazo ya kotiki la yo yena na kuponga na lembi nazo kokalisusu te nde papa amuna kiango bizarre abi eh ye pazana bana na ye ba ne pe msusu bazami kie ba ya kotiki la ye mutali bomba na ndaku ekozala ndenge nini nde ko papa alobi okay nazo koya nde ko papa oyo ava bima nde ko na ngai sango nyoso bakoyebisa yo ko bimaka ngulu ngulu te na ndaku na yo se préparer parce que yebi programme te bato a misala ya mabe ba kana ba piège le msusu akosana ki na ye liboma po yo kokende kuna ba balusulo liboma wana ta msusu akosana ki na ye maladi ta yo kokende yo jubu na place na ye yango avoir obima esengeli obongama ozala pre papa oyo ayebaki kobongama papa ayebaki kobondela ayebaki kozwa procession ya ndako esika azali kokende lera kokende kuna makambo akokutana nango kuna papa ayebaki kokende mwasi na ye na bana na nsima batyalaki mpe kobondela mpona tata na bango nde tata na bango ntango akei papa nakomi asone porte ntango asone porte mobala mama leki na bango abimi mobala mama leki na bango ntango abimi mobala mama leki na bango afongoli porte nde mwana koti mama ye ntango kaka mwana koti etumbaye mwana tanga koti mama le kitanga moni kaka mwana liboma benda kuna simba kuna ta kuna kaka libi akota ate soka koti awa bible wana simi ya maboko ne bible oyo e beti ngai ne bible oyo e komisi ngai boye me bien aimé bible mte komisi e boye to tie point siko yo na bible to zonga na sima pour bo comprendre li solo ndeko papa lobi papa simba mama bana bo simba mama ngana bondela ne mama o papa oyo ayebaki ko bondela nzamba orienté ye alobi a bondela pona mama na ye sirmili mo mabe ayebaki ko zwa autorité simo sirmili mo mabe o incarné na kati na nzoto na mama na ye papa oyo ayebaki ko chasser milimo mabe elongo na Yesu milimo mabe wana na minute wana mama wana bikaki na minute wana mama na zoka ki normal mama na tuni mwana ye uyaki er nini uyaki kala oso lie oso meli mwana zo talaka ka mama boye papa mobali amuna cha ko kamwa parce que mobali mama asa bandaki deja maladi banda 15 jours mi ba yebisa ki mwana te lokola mwana wana asa ko ke musala ndeko pasteur alobi ke non na kei musala mi na pokwa na koya comme ça na ya ko yeba likambo ebandi ndenge nini papa nganya keina ye
nzela nzela zokende akubondela ake musala asisi musala poke koki ayepa mama tangwa ayepa mama bandi kotuna me bandi ndenge nini po mama koma liboma ndemo bali ya pasi ya pa mama abandi ko pesa sen ndenge le kaki alobi asazwa ki liboma ça fait 15 jours to sito kende ikutu ko sala trouble na église wana sika koma ki liboma c'est dit mama le ki asambela kana église na kat na ville na bangwana kaka na province wana bazalaka mama le ki azali na mutu na kat na église azali na ceinture ya pasteur na na tête ya église bongo pasteur wana kolo église bazape na ba pasteur msusu ba travayaka nyungu nyungu ekomela ki bango matate koela ki bango lokola biso ba église na biso ba congolais soki to yokani te ezala kaka fo wokende bobweti pasteur ku boke sala église sika msusu mena sikoyo mba mama leki bazaki na kati ya kuwana bango bazaki ko kotela sikoyo ba pasteur oyo balinge ko bima po ba kesala église na bango sima ba mama o bazaki misatu bazaki ba na groupe bazaki misatu nde bayaki ko meka pasteur oyo mais soko bayaki ko meka pasteur oyo bayaki ko meka ina ndenge ya boyete mais bayaki ko meka ina misala ya mabe na misala ya mabe wana bayaki ko meka pasteur pasteur na bango pe wana azalaki susu na na soki ndenge nini pe to yebite soki azaki na biloko na ye to yebite soki pe puissance nzambe to yebite nde ba mama omisatu ba yebaki ko bela liboma si place na kati ya église nde ba yebaki ko mobali na ye na bana bakende kosala mobulu na kati ya église wana bayebaki komema mama oyo na kati na hôpital ya bata maboma asalaki 15 jours na hôpital ya bata maboma azwi bakisi me bakisi mpe esimbaki babimisi ya ye na ndako liboma ebandaki lisusu lokola papa ayebi na ye mpenza makambo ya kosambela te aza na ye kaka mwana mobali me kosambela mpena makasi eza te yango asengaki oseku epai ya mwana ya mobali oyo asambelaka papa ayoki ndeko na ngai église nini osambelaka na kati na mokili oyo na kati na France awa nde toza na kati na France awa polisi oyo ebeta eza lisolo ya bata France yo ovandaka na France kwa nyonso yoza na kati na France église nyonso yokokende ndeko nanga bondela tuna etat dame ya pasteur na oyo ya bato nyonso moto avaya na fidèle tusa kuna parce que eza na baeglise ya bondoki ebele na kati na France eza na église okokota na pasteur ndoki intercesseur ndoki doumer ndoki protocole ndoki bato bavana na kit ndoki clan nyonso bandoki na bandoki bongo oyo oyebi na yo kindoki te okoti na kati église ya ndenge wana ekozala kufa na yo ekozala pasi yango tomona bato ebele baokende na kati na baeglise ake kosambela akei kozwa pasi ake kosambela akauka abongaka lisusu te akendeki na station malamu pasi eyeli ye parce que okei na andwa ya malamu te ekozala malamu mingi ntango nyonso okei na priere yeba kotuna etat dame ya nzambe alakisa yo église oyo ozokende kosambela okei su ngulungulu te nde tata oyo ndeko pasteur ayebisi mama na ye kokei su na église wana te tika mpe bakamarade na yo nyonso ya bamiziki na bino oyo yaka ngai na kosuivre yo mena na église na biso lokola azalaki na liboma akomaki na malade ayebaki kondima ntango andimaki nde nsima bakondi kokende kosambela mpa mwana ye mwana na ye mpena bapasteur na bao balandelaki mama na bango delivrance mama ayebaki kobika mama mpenza abikaki bandeko oyo mosusu wana misato wana moko akufaki sur place mosusu aza na liboma ti lelo tozobeta lisolo boye motu na ye eningana kaka akoma kaka ndenge wana vi na ye malonga te tokeba na mokili oyo tokeba na bakamarade tozotambola na bango bino bato bolingi bamakopine bamakopae makopine na ngai oyebi makopine wana esika auta te bato ebele bazouta na kindoki na kishasa mama leki oyo en réalité aza nde ndoki auta na kindoki na ye na kishasa agenda kashe aza nango akopere wapi na baeglise na bamiziki na banganda kaka na baesika ya distraction nde babata ndenge wana bazalaka sikoyo makopa na yo azali mutu ya ndenge wana eza mpasi ndeko na nga yango na esengeli osambelaka makopine na ofo osambelaka na ye makopa na ofo osambelaka na ye bakamarade na ofo osambelaka bata miziki na ofo osambelaka mpo tokende kolonga sino te eza mpasi andi kobondela na mama oyo bandi kobondela mama oyo abikaki mama oyo ntango abiki atelemi mama oyo bakamarade na ye na bandoki wana bayebi kobenda susu moninga na bango bazongani mama oyo alingi nyonso kokende priere te mwana ye alobi mama yo osengeli oluka nanu delivrance parce que mwana ayebi etat dame ya mama na ye mwana na ye fami na ye ayebi fami na ye
Aye ma kamine le kana famina bango. Mama mwa nazo tu stele makaka. Ami ma mama na epo. Le msua kwa yuko yambo la kindoki wana. Po kindoke silaka. Soko yambo li. Okoti na ba delivrance. Oluki nzamba solo kindoke silaka. Za maladi silaka. Se en esprit e kima yo. Me la pipa. Bandoki so basi ba liye kindoki. E komi lo kwa alibuka ba tutela pilipili. E sila solo te. Ba linga kutika te. Mwa na oyo. Alobi na mama. Ayo li niko tika te. Nzamba biki si yo. Na liboma oyo zui. Me liboma oyo zui. Oyebi liboma o ndenge yo zui liango. Liboma ye azar te na bomo ina yo. Paske yo kende ko meka pastera batu. Pastera yo kende ko meka. O meka ke na ndenge ya buete. O kende ko meka na ndenge ya mabe. Yangwe tournele bino mama. Yo loko liko na oko sambela te etali yo. Yo za mkolo. Oza marie. Oza landa kuna yo. Oza nabaya na yo. Mwenga na landa yo ezate. Kende na yo. Ake ina ye na bagupi na ye. Tangwa kena ye na bagupi na ye. Mama nangaye. Ekome la kibango tiko taki. Mama ona mwana. Opesi mbwa mbwa boye. Bitumbe komi fiziki. Bitumbe komi ya kimoneri. Oyebi ke tangu oyebi leza ndoki. Ndoki pa yebi yo. Vrema ezala kapase. Paske nini bazo wela mama na mwana. Mama azana agenda kache. Mama azana kindoki ya uti na ona kishasa na fami. Aye nango awa. Ndoki sa yifwa ya pere. Fwa sala. Mwana pe ayebi nzambe. Mwana pe akoti na orjin. Mwana pe bandiko kende ko piko la bilo. Ko bango ba tia yango esika na lobi ke toko zonga esika mamo a lobi pourquoi akota landa kute parce que bible ya simbi ne salie bongo toko zonga na pobo comprendre li solo bandeko ezali ka mbi explication pour to comprendre mama oyo bitumba na mwana na ye mama oyo akomi ko kana mwana na ye mama oyo alinga mwasi ya mwana na ye tata mukete soka kute na mbana na ye bakoko akotindila bango maloba bwebisa katata na bino wana akomona si tutala akomona toko lakisa ye toko sukisa ye yenju ndeko na ngai Molinga mikati na nkolo. Moto nyoso akana kayo. Moto nyoso alobaka no maloba makasi. Moto nyoso abundisa kabomo ina yo. Ye un jour. Oko mona. Toko tala. Kozo maloba na legerte. Asa bomi yo. Asa teki yo. Asa kabi yo. Asa sali yo pasi. Paske ya yebi. Derriere o ya zo lobe lana. Toko mona wana. Ana puissance a sorceleri. O eza katina ye. Yangonde zo lobi sa ye wongongo. Azana mbasu. Azana na kosiki bota, azana poison, azana loleni ni ako komisa on taba, azana loleni ni ako komisa on soso, ayebi lolenga ni ako bomela yo, ayebi lolenga ni ako sale la yo organisation po ba boma yo, yangwana lobi na oke oko mona, soki muta lobi loko mona, kozwango blagite, kote la epe priye, landa epe, kenina ina nzambe, lokalize ye, lokalize malo, paske sa bitumba, soko tiki, eto zuli ka mwana blag, ba boma yo, okufa, Papa o azoki ngona na black tea. Papa o azoki ngona pe na consideration ezaki bitumba na mama oyo. Mama oyo akomi ko ya ko enteko ko ya na ndenga kindoki na butu na ndaka mwana na ye. Akomi bimila mwana na ndako. Akomi ko ya ko luka mwana ye basangana ndenge ya mwasi na mubali. Ezaki bitumba opesi mbwa aboyi. Bokilo na ye na kata ville wana bazalaki. Ville wana basa kisika moko. Ba kamaradi ya mama oyo. Ba miziki na ye wana ya bandoki ya butu pe ya moyi. Mama basala group. Ko bundisa mwana mwasi ya batu. Jeton de jeton. Ko finga mwana ya batu. Makamu nde makamu. Nde konangai mulinga mikati na kolo eza la papa eza la mama. Yo mtozana bitidi okotaka makambo ba famia batu. Yo mtozana bitidi ozana ba kamaradi. Ba kamaradi o balinga basemeki na bangote. Ba kamaradi na yo balinga basi ya bala na bangote. Ba yaka kotonga ka bango epayi na yo. Yo po verifiate okota. Oyina mwana ya batu. Okomisa mwana ngani enemi o yebeli mutuna makolote. Okoma pe kome masu verso na ona ndenge na yo. Nde konanga keba na bilokolo. Paske mama oyo. Azajiko yina bo kilo na ye. Pote bango bazana alliance ya fami. Bango bazana kindoki ya fami. Mwana na bango wana. Se ya koko yiko bala te. Mwana bango wana. Mwasi wana zo deranje. Ya mwana fupatia mwasa na presyon. Po mwasa na kima atika mubali oyo. Me bino. Boye bibili ka mutuna makolote. Boko kota kama kamba bata ba songi songi. Songi songi. Luka deliverance na yo eko zalamala mingi mama.
Luka délivrance à libota n'a pas eu mon penda kuneza na passé. Famille n'a pas eu na passé. Tika famille a battu tranquille. Moutandenge a boué. Azoya kotonga ka mwasi na ye. Azoya kotonga ka babokilo na ye. Azoya kotonga ka baseme ki na ye. Yo esengeli ope sa ye conseil. Yo esengeli ozong sa ye nanzela. Ndeko makambo zo sa yeza malamu te. Nzamba ligi makambo te. Nzamba lobi aimez-vous les uns, les autres. Okomona mouta boué lobi a koya li susu te. Et puis faut faire attention. Moutou azo loba boué. Ana milimu ma be. Milimu wane ya ma be. Nde ya wezo tindaye a détruit yo soko za na nzambe te imili mwana pe ko kota e ko travailler katna okomona ke yo pe ko remarquer yo pe komo ina baseme ki na yo yo pe komo ina basi a bana na yo parce que a transmettre yezo sa musala o ka te ko ina na zo ina na sala ngwa vin yezo sa musala parce que bana alliance batike la bango c'était comme ça kaka ndenge wana ba bunda na ka nde papa oyo ayiko ke kishasa asali voyage a Kinshasa. Tant à Kinshasa, a coûté la famille na bango, famille na. Ya mama na enyoso, a coûté na bango. A pesi famille mama na e conseil. A mama ko sunga ndeko na bino. Mama le ki soka longwe na groupe na ye wana te. Ba miziki na ye, ba camarade na ndi yango zo poussa ye po kwa kozwa délivrance te. Bo sunga mama le ki na conseil po te a kwa kozwa délivrance. Soki te ezala, pasi po na mama le ki a musali na nzambe, alingi ko loba loba mingi te. Or, bato ya zo lobe la peka wana, banteni pe, baza wana. Kato wa ye baka kuzonga na ye, mama o, ba, nde kwa mama na ye, bazonga sa makamwana susu epa ya, nde kuna banga mwasi. E tala awa bwe, ba lobi bwe, e transforme, e komi susu, makamu susu. Hey, tangwe ya kipa ya sirene, e ya kipa ya roi, e ya kipa ya mokondi, o ya zo konda fami, mama wana, ba zeli ya kindoke telemi, lo lendo ya kindoke telemi, ha, akomona, konsekansi, tout sa, pas la voyage à Kenda Kishasa tant yé pas Kenda Kishasa à Kéipe Kuna yé siko cette fois-ci ya ke sala audio ya ke sala donc azo loba ko bazo ko filmer yé azo loba bazo sala cassette tout ça maman alobi nini alobi hein to yé bina biso batu oyo ba na France ne ba ko baye ko baby sa famille mais au cas ta loi ya famille et ça ben interdiction au bako qu'on a besoin de tiquer la biso au toko du kolongo la thé bien on a besoin de saler la car y a on a besoin de tozo respecter mais bango bali ko respecter te bali balongo la loi wana mais bako koka thé mais bien aimé kat nankolo landa kama loi batu balobaka zalaka attentif na loi batu bazoloba maman alobi ba loi na bango ya famille ya bako na bango ba tiquer la bango ba loi nini wana eza ba loi ya kindoki. Yangwana mamo aloba ki, de le debi. Bible wana, mute salye boye, paske mwano akomi na prière, baza makila moko, mwano azo bondila, azo kota, azo landa ba loi etabli, azo lela mawana nzambe, kat na fami na ye, nzamba kita, nanzela ba koko na ye ba tambola ki, mabeno su ba koko na ye ba sala ki, nzamba sokola linye nyo sana makila na yesu kisu, ea kimbiri kiti, e ningi saka, mena, bango bando ki ba komprane, ke mwano ayeko bebi sa makambu, faut ba bundisa ye, faut ba take ye, yango boni bitumbe ya mama oyo, na mwana. Ezali kambute ya awa, yo kota ka makambu ya batu. Oye mi plasi batu ba wuta te. Batu ba wuti na kindoki na bangona kishasa ba ye nango awa na France na zo kosa vino te mebiene. Me, zibula meswe. Koza su na buzoba te, tambo ya na mayele, kamaradi na yo sambe la pona ye. Ba miziki na yo sambe la pona bango. Batama kelemba na osambe la pona bango. Kindo ki mwayete na France. Yebela. Nde, mwana oyo, mama oyo, ayeko ya. Tanga ayeko ya susu France. Mama bitumbe ye makasi. Bitumbe ye makasi na mwana oyo. Ope si mbwa mbwa aboyi. Me mwana ope, alasha te. Alasha pedal te paske zana nzambwa za kelali kona se. Mwana oyo atelemi. Paske me bien eme, tenebe ne renyora pa toujours. Il y a un jour au mona na kaka. Ato bomba kindoki nona bazaka bakazaka 10. Ato sala karate ya kindoki ya gentil. Ato tianda kuna yo piscine. Ato tianda kuna yo table membe la ba or. O lamba biloko batala te. Balobika yonde mto lamba akitoko. Nda kwa ande ka batwalia ka gu. Nda kwa anaka ande boye. Hey! Nzamba ko bimisaka yo ka poisa. Ba mama o tango batikile bango kindoki na ba koko na bango ba yeba kiteke nzamba kwa yako konta pasteur na katina libota na bango nzamba koti pasteur mwana bango mwa kumi pasteur mwana bango wadiko landa
mwana ye na linye, aye na lumière na famille. Yo moutoza na lumière na famille. Si nya liboso ko mwana, okozana na bitumba makasi. Tangoza na bitumba na kat na famille. Ete famille na yo, ezo bundisa o boutou moui. O loba boui, bako yo kayote. O pesa ide, bako yo kayote. Ba lingi loka apona mbong, ba lingi ba kitisa yo. Ba lingi ba longo la obo moto. Ba lingi ba longo la valeur andaku na yo. Nde konanga ye bako zana lumière, bazo luka yo. So koza na prière ya solo te, ba vire yo. Ba boma yo, paske bango ba na kindoki. Ba na biloko oyo ba koko na bango ba tike la bango nenge mamale ki na bango alubi. Biloko na ba tike li bango eza nini? C'est des lois établies. Bondoki. Ko bebisa bana ya batu, ko bebisa na libanda, ko iba bana ya batu, ko sala makambu ya mabe ya kindoki ya bomination na soto somo anakati na sena moi oyo. Nde yango mama oyo alobaki ke bakoko na bango batikelaki bango balingaka pe basi baye na kati na famille na bango te balingaka pe mibali baye na kati na famille na bango te a realite bango balukaka bato bana bilembo na bango nde bakobaya na bango na bango nde bango na bango bakoyeba nde ni bakopere et puis babaya na ka bango na bango bana bango mibali bazala basi na bango abutu basi na bango bazalaka mibali na bango pe bana bango basi pardon bazalaka basi na bango mibali na bango pe bazaka mibali na bango nde ba famille ya ndengwa operaka ndenge wana ba famille ya nzana bo senzi ya kosakana te ba famille ya makambo moko enorme o kati na bango moko ba mona ngo normal parce que c'est la sorcellerie de haut niveau mes bien-aimés to keba na mokili oyo okotaka makaba batu pa pamba te soko moni mutu ba eneleka mutu na kata famille ya yoka na kana batu te respect za la kate ba banga ka batu te bazana bandoki kuzaka na bakamarade ya ndenge wana te. Esengeli kotika ye musika. Bato misusu batambolaka na bango te. Bato misusu baliaka na bango te. Bato misusu basaka bauta ensemble te. Okoka kobebisa bo moyi na yo parce que oyebi te milimo nini ya zotambola na ngo. Voilà, c'était comme ça. Nde, mama, papa oyo, ayebaki kokontinue kati na prière. Ayebaki kokontinue kati na prière. Ye, bonjour. Nzamba lobaki na papa oyo fallait akite ville wana. Sengele ka kite ville wana. Ndenga ko kite ville wana siko ezaki ndenge ni. Po kite ville wana. Professeur yazalaki ezaki bitumba. Mama leki na ezaki bitumba. Bitumba ya butu pe moyi. Me yebaka ngo. Oza misala ya mabe. Otikala ko longa mwana nzambe te. Mwana nzambo nzambe emoka simbi. Ato luke na gauche droite. Nzamba bundila ye. Nzamba bundela kaye ne papa oyo ayebaki kolongwa tanga ayebaki kolongwa nde ayi kozwa ndaku awa nde tozopeta lisolo leto opeta lisolo boye aza awa na balie parisienne na mwasi na ye ba travayaka de maison par maison ba teyaka batu ba saka musana bango kitoko tika nzamba zwa lokumu papa oyo ayebaki kozwa prise de conscience na famille na ye nde kunanga zwa prise de conscience na famille na yo soki tozongi na kati na biblia totali via ya Naomi na Ruth famille ya Ruth na Naomi ezaki na bitumba ezaki na makambo ebele bamunaki makambo na ndenge mais Ruth azwa ki prise de conscience okotanga nde kunanga kende ko méditer na Ruth Ruth 1:15-18 okotala ndenge Ruth azwa ki prise de conscience mais Naomi alaki na distraction ba Naomi baza ebele na mabota na biso ba Naomi baze ebele ya kochola batu ya kofinga ka banzambe ya kofinga ka batu basambelaka ya koluka makamu na ndenge merite azwa ki conscience rita lobi bakamu na biso ntakobikisa pese zalika ka nzambe esika Yesu akolala esika nga pe na kolala esika nzambe akolala esika nga la kolala parce que makambo tozana ngo mutakobikisa pese zalika ka nzambe parce que rita yebaki ke bobondo ya libota na bango ndenge tata pasteur wasali tata pasteur oyo azui prise de conscience amonaki ke eh makambo eza na famille na ngai kindoko eza na kati ya mama leki na nga nakoki na continue kovana na yesu te akataki pont amana makambo mosusu ezali il faut tia limite il faut autorité il faut pupula makolo tika bango na distance parce que place mosusu ato tei ndenge nini bakoyoka te po kindoki se leka dose ye asasinya akokufa ndenge wana okobongo la yeteo. Esengeli yo pupula makolo. O kite, il n'y a pas les rapports entre les ténèbres et la lumière. Voilà. Neko papa ou yabe kozwa prise de conscience. Neko de papa ou yabe ki ko kima na ye.
Niko papa ayebaki ko koma na ye musika atika ke longwa ki sentiment. Niko papa lobi même ata famille na ye ba bengi ya ko bondela. Azali ko yoke susu ngulu ngulu te parce que ayebaki état d'âme ya famille na ye. Molinga mikat na kolo lingo ye ba famille oyo bimela. Lingo ye ba bande ko mama na yo, lingo ye ba bande ko tata na yo, lingo ye ba bande ko pe obota mina bango propre. Ba cousine na yo, ba cousin na bango c'est là où yo ko zwa intercession parce que pas na pse uta musika te zalika na bango. Po ba koko ba lobela ki ndoki o mama ale ka lobi ati kinde batikinde biloko wana kati na batu wana nyonso na tangi ba kombo okomona gene ndoki mais okomona eka kaza na caractère ya kutini caractère ya origine comportement bizarre mais okutuna te okoluka sou révélation te andoki kindoke mwana deja te bana mki ba banga batu te respect zate impolitesse bana mki ba kotelemela mikolo. Tu n'as pas même idée. C'est la sorcellerie des hauts niveaux. Ne konanga yo zana biti, yo zana kat na famille. O kabela kabatu. O pesaka. Oza gentil. Oza prête à tout. Mais ba pesaka o considération te. Ba mouna ka ona valeur te. O ana tina te. Ba ko bounisa o boutou moi. Mouta koyo kaya zate. Ne konanga yo kolanda témoignage o yo. Oza li lokalize na famille na yo. Esengeli obonde la luka nzambe. Soko luki nzambe ndo ko bika. Me soko luki nzambe te, eko zala vraiment pasi pona yo. Ndeko papa ya pasteur ayeba ki kozwa prise de conscience, a telemaki na mabonde li, ayeba ki na ye, kolonga. Ndeko papa ayeba ki kobima na ye na vili wana, nde azali awa na kati na mboka oyo. Sima, yako tika la mama na ya tika la tikuna, mama na ya tika liko demere na ye na ba miziki na ye, mama na ya tika liko demere na kindo ki na ye, hey ya ya. Keba na musique. Keba na makelemba. Keba. Tala mama ya modèle ya boyaza ndoki. Awuti na kindoki ne ba na kishasa. Aye ko former ki musique awa na poto, musique ya butu pe musique ya moyi. Azo péré. Yo yebino kindoki te, oke kota na kati na musique ya ndenge wana okokufa. Okoteka ndaku na yo. Okoteka libota na yo, okoteka bala na yo, anko bo, biso tozaka bilobela, bato zo kende lobela makama fami na yo, bato zo kende lobela makama na yo, ba seke na nzoka neba ndoki. Bako kanga yo. Eza malamu koza na moziki. Puto zana mboka o ezali izole. Eza na malamu koza na li kelemba. Po eza na mboka o ekototo, ebi nenga kosale parne penza te. Me! Tika bato sambe la kanabangwa na maboko na nzami. Me koza la penda malamu mingi, eh? Sale parne yo moko na ndako. Lukata bol moko boezwa ka ba piesi tiaka. Sali kelemba yo moko. O tiaka 100 euros, 100 euros na mwona korbeye. O bosa nango. Eza la mala umi. Paske bato zo sangisa na mwaba mbongo. O ebi bilogi na bangote. Nzambe asunga biso nalikambo oyo. Eko zala mala mwomengi. Ndeko papa ebati kubika. Ndeko papa azali awa. Ndeko papa yango temwanyaji toye nango. Ndeko nangai telema na mabondeli. Ndeko nangai telema na katina koluka Yesu. Ndesika okobika. Telema zala na mayele. Famille ya modeli ya boyo oyeza na banzungu. Oyeza na basani. Oyeza na bankodia. Oyeza na bondoki. Oyeza na banini. Sini ya liboso yo koyeba na kati na famille oyo. Famille wana ezaka na division makasi. Famille wana ezaka na respecte. Famille wana mabala ezalaka te. Famille ezaka na ba mort mingi. Famille wana ezalaka na ba comportement moko énorme. Obali na famille wana ba soko zana Yesu te oke pete ba leki yo pe. Famille wana ezalaka na respect na batu te. Famille wana ezalaka lolenge. Bana na bango ya basi, bana na bango ba botaka, bazaka na batata te. Bazwaka batata na bango banoko. Banoko nde ba bokola bana wana. Bana ngo pe banoko ba kobokola. Tango ba kokola, ba koyeba ka banoko te. Tala bondoki. Babebi si ya basi, babebi si pe ya mibali. Nde wana biloko na bango ezo sala. Famille ezanga pardon. Famille zaka kosona na koswana. Famille zaka bibutu na bibutu. O na groupi na groupi na groupi. Nyoso wana eza misala ya bondoki po bango bazoko koopere. Soko moni famille na yo. Eza na ba titi donga nazo tanga. Nde konangai komona blague te luka deliverance. Yo botaka. Bana na obata taba zalaka te. Bana na yo, ba noko ne ba boko laka yo bana. Luka deliverance mama. Luko yeba nanya sala yo boye. Po mutu no sofa zala bien. Bana no bako boko la banka na ba noko te. Eza mabe. Eya bondoki.
Il y a des liens qui sont déjà là. Il y a des papa qui ont discipliné la famille Nabino. Si vous avez une famille qui a besoin d'une politesse, vous avez un peu de bandage qui a besoin d'un peu de foyer. Moi, si vous respectez, vous avez un peu de temps, vous avez un peu de temps, vous avez un peu de temps. Vous avez un peu de temps, vous avez un peu de temps, vous avez un peu de temps, vous avez délivrance. Si vous avez une délivrance, vous avez un peu de temps. Tellement, vous avez un pasteur, vous avez un peu de protéger moi, si vous avez un peu de temps, vous avez une délivrance. Côté que moi, si vous avez un peu de temps, vous avez un peu de temps. Papa est belé, mais vous avez un peu de temps, vous avez un peu de temps. Vous avez un peu de temps, vous avez un peu de temps, vous avez un peu de temps. Vous avez un peu de temps, vous avez un peu de temps. Vous avez un peu de temps, vous avez un peu de temps. Mais vous avez un peu de Yonde chef yandaku, yonde mtoko yeba kwa edike mwasi na yo, yonde mtoko yeba kwa zonsa mwasi na yandela, uke niko tonga kaba ni mwasi na yo, ezali ouverti ya porte. Sima yako tonga pwana, ezali papa zana mvutema. Milimo ya fami na ye, ezana kati na ye, ndi yangwe sala kandenge wana. Esengeli ko bonde la mini pona mutandenge wana, azali kontrole. Yangwa na temwanyaje, to yaki nango. Vrema, yikampiko na mabondeli. Ya poli landona na Etazini. Ma grande sœur propre. Yika mpiko na mabonde liye. Mwa la mère. Pesa ba mama. Nyosu ya vili ya Charlotte. Mbote esika bazali. Nzambe ya pambola bino. Vrema yango temwanaji to yaki nango. Tika ite nzambe na lola. Amona biso. Aba kusebse bele. Biso sozalika na pasi. To olu baka elongi na nzambe. Partout de gauche et droite. Kubibima libana na nzambe te, zala tujuu na kati na nzambe, zala tujuu na kati na kubonde la. Soko zana temwanyaji na yo, yaka nango, yeyo nande yu tukweba ndenge ya kupanza ngo. Biloko nyoso ngana lekisi awa. Ezali, eza disponible, obengi biso, tukweba ndenge, tuko pese la yo. Na pesi familia lombi nyoso mobimba mbote, esika bozali nzambe na lola, apambo la bino. Vrema, to yika mpiko na mabonde li, koza na distraction te, zwa swe ya fami na yo, za na kati na kobonde la, nde sika nini, toko longa. Soki yesu ayete, tomona ni mbala asima. Bo sabone masivima. Partaje nde konangai. Eme, komante. Esala ka, malamu mingi. Musala ya nzambe, ezali munene, ezana bezwe na yo, elape na bezwe nangai. Tika ite nzambe na lola, a pambo la bino, a baxi la bino, e bele sika bozali, bola la bien na kombo na Yesu Kristo Masia. Au revoir.